Shalom, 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 peuple de Dieu. Shalom, shalom, bandeko nyonso, bisika tozwami. Tika ete nzambe apambola yo, apambola libota na yo. Na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth. Tango na biso ya kobondela ekoki. Tobongami, tokangi ba television, tokangi ba telefone. La musa ndeko oya leki na pongi yebisa ye. Tango ya kobondela ekoki, tango tokumisaka. Nzambe na biso na bomoi. Oya sali biso grâce et faveur ya kobatela biso mokolo mobimba pe akomisio na ngai na tango tika ete tobongama po tobanda prière na biso au nom puissant de Jésus. Tozokende na adoration mpona kokumisa nzambe na nzela ya loyembo na kombo na Yesu. Kumisa le roi des rois, kumisa le seigneur des seigneurs, abongi na nkembo, abongi na masanjoli, banda ko pambola le roi de gloire, banda ko kumisa Jésus Christ Nazareth, banda ko netola ye ko sanjola ye, pesa ye ba kombo nyos, kumisa ye likolo ya banzambe nyos, to bondeli pona ko kumisa Seigneur Jésus, nzambo ya kela likolo pena se, oya pesi yo kimia, apesi yo bomoy, oya pesi yo souffle de vie, abateli yo, abateli ndaku na yo, pambola ye kumisa ye abongi na nkembo. Éternel, le Dieu tout-puissant, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, kumama na yo libanga natalo, kumama na yo le Dieu créateur du ciel et de la terre, kumama na yo l'alpha et l'oméga, kumama na yo Jésus-Christ de Nazareth, le Seigneur des seigneurs, le tout-puissant, l'incomparable, l'admirable conseiller, te connaître la yo, te kopambola yo, te kosanjola yo, obongi na masanjoli, obongi na lokumu, obongi na nkembo, nzambo ya kela likolo pe na se, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, tu es Seigneur, tu es le roi des rois, tu es le juste et juge, tu es le tout-puissant, le Dieu de la Bible, le Saint d'Israël, le puissant de Jacob, l'alpha et l'oméga, le Seigneur des seigneurs, Jésus-Christ est le prince de paix, Jésus-Christ est le roi des rois, Jésus-Christ est Jéhovah Shammah, Jéhovah Nissi, El Shaddai, na pambolio, na kumisio, na sanjolio, na tatoli monene na yo, na lobi merci Seigneur Jésus-Christ, merci le roi des rois, merci le tout-puissant, pour être content parmi les vivants, o batelinda konanga pe libota na ngai, Yesu na pesa yo nini nyonso eza ya yo, yango naza ko adore yo, naza ko glorifier kombo na yo, naza ko bénir yo, likolo na ba kombo nyonso, pe na banzambe nyonso, na tatoli ete Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est élevé, Jésus-Christ est puissant, azali nzambe, mokonzi na mapinga, azali nzambe, oyaza na le monde entier entre ses mains, azali nzambe, le souverain, oyaza na liloba ya suka, kumisama, pambolama, merci le roi des rois, merci le tout-puissant, pour la grâce et peu faveur, aussi li ko accordé biso, merci Seigneur Jésus-Christ, pour la kimia, au pesi na mitema na biso, pour la consolation, merci Seigneur, pour la
ba guérison, pona ba miracle, oza coopérer, pona ba délivrance. Yesu to benga yo nani, ozali mokonzi ya bakonzi nyonso. Merci Seigneur Jésus. Obateli bomoi na biso, obundeli biso Seigneur, bitumba oyo tomoni te, opesi biso victoire, esika oyo tobundi te, obateli bana na biso, obateli kobima pe kozonga na biso, tolobi merci. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Boni bakufi na mokolo ya lelo kasi yo bateli ngai na pesa yo nini. Yango nalobi merci Seigneur Jésus. Sois béni, sois loué, sois exalté. Libela na libela okotika la nzambe ya bomoi na biso. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé, na tango tobandi ko recommander moment oyo na maboko ya Seigneur Jésus. Banda kotika tan oyo nyonso Yesu azwa contrôle ya situation nyonso. A dirige bomoi na biso Yesu alobela yo pe libota na yo. Nzambe na nguya oyo ayokaka pe ayanolaka, ayoka pe ayanola biso. Tobondeli ko recommander moment oyo na maboko ya Seigneur Jésus, mitema na biso, mabota na biso na maboko na ye. Tobondeli pona ko remettre nyonso na contrôle ya Seigneur Jésus. Éternel, le Dieu d'amour, le Dieu de paix, l'homme de Galilée, natango na ye pai na yo, Seigneur Jésus. Bible lobi ete ozali l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Seigneur Jésus, tika ete obanda na biso, o cheminer pe o terminer na biso, po ete yo zanzambe, yanguya nyonso. Nazo recommander Seigneur, moment oyo kati na maboko na yo, e bandeleki yo na suka ya prière oyo, e simba ma etambusama, na nguya na yo Seigneur Jésus. Zwa contrôle ya corps, âme, esprit na biso. Zwa contrôle ya bandaku na biso. Tika ete yonde ozala élevé, ozala glorifié, yonde o dominé, o régné. Na corps, na âme, na esprit na biso. Na kombo na Yesu Christ Nazareth. Nazo recommander Seigneur, bandako nyonso na moment oyo, bazala connecté na trône de grâce na yo. Seigneur Jésus, yonde ozali, le chef de l'armée de l'Éternel. Tika ete nyonso esimbama na contrôle na yo. O nyonso ezo confesser kombo na yo te, ezala néanti, ezala renversé, ezala détruit, et cela au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tozo ramener tout pensée captif à l'obéissance du Christ, et cela au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Saint-Esprit de Dieu, yaka o glorifier le nom de Jésus-Christ, yaka o conduire prière nabiso, yaka o intercéder pour nabiso, l'esprit supérieur tobele liyo kati nabiso, o pesa kimia, o pesa esengo, o libérer corps, âme, esprit nabiso, car la Bible déclare là où il y a l'esprit du Seigneur, il y a la liberté. To sengi Seigneur, mitema nabiso ezala libre ya ko adorer yo, makanisi nabiso ezala libre, bomo nabiso ezala libre ya koya na présence na yo po ete ozanzambe. Yeso ya kosakate, olobi ete là où deux ou trois ensemble en mon nom, je suis au milieu de to bénir présence na yo kati nabiso. To sengi ete nzambe na nguya nyonso ozala nabiso du début à la fin. Demere nabiso Seigneur, oyo kape oyanola moko na moko Yesu, oya ye na présence na yo koluka eyano, oya ye na présence na yo koyoka yo, oya ye na présence na yo Seigneur koluka lisalis, koluka réponse, koluka solution ozanzambe oya zana nguya nyonso toye kotika nyonso na maboko na yo. Kombo na yonde komisama, kombo na yonde ezala élevé, kombo na yonde kangola, kombo na yonde bikisa. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois. O nyonso ezali ya yote, ezala néanti, ezala détruit, ezala paralysé na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Seigneur Jésus, sois élevé, sois béni, sois glorifié, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, te recommander mitema na biso na maboko na yo. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, na tango tobandi kosengama na Nzambe,
Toza komi kitisa devant le Dieu tout-puissant, devant le Dieu miséricordieux. Tozo senga miséricorde ya Seigneur Jésus a pardonné biso le lengeni totambusi bomoi na biso. Weekend na yo elekaki lo lengeni. Nini eleki kobanda tongo kino na moma oyo. Na télévision, na ba internet, na ba téléphone, na ba ninga na musala, na ba classe, bisika nyonso yo ozalaki. Banda kosenga miséricorde ya Nzambe, soki okweyaki, obungaki, soki atristaki le Saint-Esprit, soki oyeleki kati na ndako na yo na nzela ya bana ya bandeko, tozo senga mwana Nzambe, Yesu a pardonné biso, a sanctifié biso na makila na ye. To bondeli au nom de Jésus. Éternel, le Dieu miséricordieux, Nzambe na mawape, Nzambe na nguya nyonso, na ye epai na yo Seigneur Jésus, kosenga miséricorde na yo, kosenga bolimbisa epai na yo, papa olimbisa biso, olimbisa nyonso eleki kati na bomoi na ngai, oyo nyonso eleki kati na ndaku na ngai, oyo nyonso eleki kati na famille na ngai, Seigneur nasengi bolimbisa epai na yo, oyo nyonso esepelisi yo te, e attriste le Saint-Esprit kati na makanisi na biso, na maloba na biso, na comportement, na agissement Seigneur, nyonso toyebaki kosala na moment oyo ya weekend, Yesu pardonne biso, maloba na biso peut-être to derutaki, to kritikaki, to mirmiraki, to kosaki, Yesu nazo senga bolimbisa epai na yo, na nyonso ya mabe oyo ekoki kosala makati na vi na ngai, oyo ekoki kosala makati na ndako na ngai, nasengi miséricorde na yo, pardonne bana na ngai, pardonne mobali na ngai, pardonne famille na ngai, baparent bandeko na ngai, esika nyonso mabe ekotaki Seigneur Jésus, na eko se repentir epai na yo, olimbisa biso, mawa na yo ekita likolo na biso, ozali le Dieu d'amour, le Dieu de paix, le Dieu compatissant, tika ete olimbisa, esika nyonso tokumisaki mokili, esika nyonso tozalaki na distraction, esika nyonso to critiquer, to murmurer, esika orgueil ezwaki, kanda ekotaki, haine, jalousie ekotaki, Seigneur Jésus, tosengi bolimbisa epai na yo, pardonne biso, na mawa na yo, na grâce pe na faveur na yo. Merci Seigneur Jésus. Amen. Bien-aimé, tobani kosenga makila na Yesu. Be la puissance ya le sang de Jésus. Makila na Yesu est sanctifié corps, âme, esprit na biso na kombo na Yesu Christ à Nazareth. Éternel, le Dieu tout-puissant, le roi des rois, la Bible déclare sans l'effusion du sang, il n'y a point le pardon des péchés. Tozobé la puissance makila na Yesu et sanctifié corps, âme, esprit na biso. Makila na Yesu petola, conscience et sagesse et subconscience na biso. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, na zobe la makila na Yesu et banda ko lave mitema na biso, makanisi na biso. Nyonso oya masumo ezalaki kati na bomo inangai tope na libota na beli le sang de Jésus ko effacer, ko annuler na kombo na Yesu Christ Nazareth, tous la sanctifier, purifier par le sang précieux de Jésus Christ. Bien-aimé, belle la puissance à makila na Yesu et sokola yo pe sokola libota na yo, tous la sanctifier devant l'Éternel, le Dieu trois fois saint. Bon mo inabiso ezala juste na kombo na Yesu Christ Nazareth, makila na Yesu e bandako ote péché nyonso ekotaki kati na biso ezala ôté au nom de Jésus-Christ Nazareth, tozala justifié par le sang précieux de Jésus. Puissance à le sang de Jésus et sanctifié ma pensée, et sanctifié mitema, et sanctifié corps, âme, esprit na biso. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, to beli puissance a makila na Yesu, kati na bandaku na biso, ba demeure na biso ezala sanctifié par le sang de Jésus. Peut-être eloko ya mabe ekotaki, belela le sang de Jésus, e bandako nettoyer ndaku na yo, oyo nyonso ya impureté, nyonso ya mabe, e bandako bima, par le sang de Jésus Christ. Bon mo ina biso ezala juste, devant le Dieu trois fois saint, tozala sanctifié
sanctifiés, purifiés par le sang précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Oya siliko sanctifié, osiliko lavé, ko purifié bon mo inabiso, katina makila na yo, o purifié mitema makanisi. Nyonso o ezalaki abiso, ezali sanctifié, lavé, purifié par ton sang précieux. Merci Seigneur Jésus pour na makila na yo. Merci pour la grâce et paix faveur aussi les quoi accorder biso de s'approcher maintenant avec assurance devant ton trône. Merci les rois des rois, merci les tout-puissants, merci les seigneurs des seigneurs. Amen. Bien-aimé, banda kokanga ba accès nyonso, banda kokanga ba porte nyonso, tozo kanga o nyonso efongwamaki kati na bomoi na biso na makila na Yesu. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, natango nazobe la puissance à makila na Yesu. E banda kokanga ba porte, ba fenêtre nyos, ba accès nyos, o efongwa maki, na ba faute, na ba erreur, na distraction, kati na ba fi na biso, na banda kuna biso, tozobe la le sang de Jésus. E banda ko sécuriser, ba demeure na biso, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, le sang de Jésus, et couvrir biso, au nom de Jésus. Bon, moi, ina biso, la couverte par le sang de Jésus, corps, âme, esprit, et la couverte par le sang de Jésus. Makila na Yesu bomba libota nangai, au nom de Jésus Christ de Nazareth, et si nyonso bango bazali, bazala enveloppé par le sang précieux de Jésus Christ de Nazareth. Bien aimé, finika ndaku na yo, finika famille na yo, kati na makila na Yesu, tozala protégé, sécurisé par le sang de Jésus, pas d'entrée, pas de sortie, makila na Yesu, et kanga ba porte nyos, tozo tient la porte et la fenêtre na lenton, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. La Bible déclare, tout arme forgé contre nous restera sans effet. Aux autres déclarés, arme nyonso diable a koiko utilisé, flèche nyonso, il y a envoûtement, il y a fatigue, il y a sommeil spirituel, distraction, et ça a nul sans effet. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, nguya nyonso ya diable, o eliko se manifester dans le moment où tozo rendre yango nul sans effet. Au nom puissant de Jésus-Christ, to briser connexion nyonso avec le monde des ténèbres par le sang de Jésus. To kati communication nyonso par le sang de Jésus. To déclarer échec dans kaya diable par le sang de Jésus. Car la Bible déclare, ils l'ont vaincu à cause du sang et de la parole de leur témoignage. Tous ont déclaré, et ennemi à siliko échoué par le sang de Jésus. Tous abalongi au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tika ete makila na Yesu et protéger banda kuna biso ba fina biso et protéger ba pareil toza ko utiliser au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci les rois des rois. Amen. Bien-aimé, tozu ba Bible na biso na livre ya Zacharie chapitre 2 verset 1er à 5. Zacharie chapitre 2 verset 1er à 5. La Bible déclare: j'ai levé les yeux et j'ai regardé, et voici il y avait un homme tenant dans la main un cordon pour mesurer. J'ai dit, où vas-tu? Et il me dit, je vais mesurer Jérusalem pour voir lequel largeur et de quelle longueur elle doit être. Et voici l'ange qui me parlait s'avança et un autre ange vint à sa rencontre. Il lui dit, cours, parle à ce jeune homme et dis, Jérusalem sera une ville ouverte à cause de la multitude d'hommes et de bêtes qui seront au milieu d'elle. Je serai pour elle, dit l'Éternel, une muraille de feu tout autour, et je serai sa gloire au milieu d'elle. Parole du Seigneur.
Bien-aimé, tika ete nzambe apambola yo, apambola ndaku na yo, apambola bomoi na yo, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Totangi na livre ya Zacharie chapitre 2, verset 1er jusqu'à 5. Bible ezotalisa biso makambo nini oyo nzambe aza korevele epai ya Zacharie. Azotalisa ye nini oyo ezoleka na kati ya ville ya Jerusalem. Nini oyo ezosalama na monde spirituel. Nini oyo ezosalama na ndaku na yo, na vi na yo, na bomoi na yo. Na kati na Bible lelo nzambe azotalisa biso na message oyo. Bible lobi ete nzambe afongoli ye miso. Amoni mutu moko aza kokende na cordon na mesure oyo azokende po amesure Jerusalem, ayeba longueur ayeba largeur ya Jerusalem, aza komesure yango pamba te puisque alingaki akanga Jerusalem ezala koferme, Jerusalem ezala ya kokangama. Bible lobi ete tangu ya azoya pona ya komesure ayeba longueur, ayeba largeur, azwa contrôle ya situation ya ville. Bible lobi ete ange moko aye kobima, aye ko avancer, aye ko yebisa ye ete kende yebisa oyo wana ye pona ko mesurer Jerusalem, pona ko yeba longueur na largeur oyo wana ye pona ko kanga ville ya Jerusalem. Yebisa ye Jerusalem ekozala ville ouverte. Jérusalem ekozala jamais fermé. Jérusalem ekotikala polele parce que esengeli batu ya Jérusalem bazala multiplier, bako s'étendre, bako ya munene na bango, na richesse, na biloko na bango, et il faut fongwama, et comme munene, moyen au limiter Jérusalem ezate, moyen au mesurer Jérusalem ezate, ngai moko nzambe, nde na kozala miraille tout autour ya Jérusalem. Ngai moko nzambe nde na ko protéger, na ko mesurer, na ko tia ba limite na ville ya Jérusalem, na tout autour ya Jérusalem. Ngai moko le feu dévorant nde na ko semer sécurité. Ngai moko nde na ko mema gloire na kati ya Jérusalem. Bien-aimé, Jérusalem ya lelo ezali famille na yo. Jérusalem ya lelo ezali ndaku na yo. Jérusalem ya lelo ezali vi na yo, ezali ndaku na yo, ezali bomoi na yo, ya bana na yo. Oyo nzambe azotalisa yo, aza korevele yo, azofongola yo miso ya molimo, ya kotalisa yo makambo nini ezoleka na monde spirituel. Ba oyo bazotelema, baya komesure vi na yo, baya kokalkile, baya kotia ba limite, baya kotia ba blocage, baya kotia ba barrage, baloba ete yo mesure na yo esengeli yo sukela awo. Mena miso ya nzambe, nzambe atie limite na vi na yo te, alingi yo développer, alingi yo kende musika, alingi yo extendre, parce que nzambe aza na ba projet ya munene pona Jérusalem. Nzambe aza na posa Jérusalem ezala libre, Jérusalem ezala ouverte. Nzambe alingi ba fi na biso ezala polele, to s'étendre, to zala na kimia esika nyonso yo ozali. Mais monguna aye pona ko mesurer, pona ko calculer, pona ko bloquer, pona ko limiter. Alobi te, to tikeli limiti oyo, to mesurer, akotanga bandana klasi boy, tina klasi boy, musala akozwa te, to clôturer Jérusalem na ye. Akobota, me akosuka na mwana moko, na bana mibale, to clôturer Jérusalem na ye. Akotanga na ye, me akokoma na ba niveau mususu te. Mbongo akozwa na ye, me akokoma na monta oyo te. Église akotonga na ye, me akozala na membre limité. Bien-aimé, nzamba lobi ete Jérusalem ekozala ville ouverte. Tala bomoi na yo, tala ndaku na yo, tala bana na yo. Nzamba zoyebisa yo, esika bino bozali, il faut ezala polele, parce que bokozala multiplier. Famille ekoya munene, makambo nyonso esengeli efongwama. Bayebisi ye na Jérusalem, na banyama bako développer. Nyonso oyo nzambe apesa yo, esengeli
esengeli est prospéré, esengeli est développé, esengeli est augmenté. Nyonso o nzambe a déclaré pour nabiso, esengeli est multiplié, mais monguna azoya a mesurer, bon moi nabiso, a mesurer, bandaku nabiso, atia ba limite, atia clôture, au tourner toujours en rond, parce que ce qui Jérusalem est kangami, bako bandako balukaka esika moko, okei boyo kutani na mir, ozongi na point de départ, okei boyo moyo bima ezate, parce que vie na yo eza mesuré, vie na yo eza contrôlé, vie na yo eza fermé, mais lelo nzamba zo yebisa biso ete Jérusalem ekotika la polele, Jérusalem ekozala jamais fermé, parce que nga moko nzambe na koseme sécurité, ngai moko nzambe na kozala miraille de feu tout autour ya Jérusalem, ngai moko nzambe nde na kozala gloire na kati ya Jérusalem. Bien aimé nzambe azoyebisa biso ye moko nde akose glorifier na kati ya bomoi na biso, na kati ya famille na yo, na kati ya misala na yo, na kati ya ndaku na yo, na kati ya bomoi na yo, Yesu nde akozala glorifier tout autour na yo. Ata mupepe ningani, ata banguna batelemi, zala na kimia, yeba ete oyo azingi yo azali le feu dévorant, oyo aza tout autour ya vie na yo azali le feu dévorant. Tika ete to pambola nzambe na bomoi, oyo azo batela biso, oyo azo révéler biso, oyo asi a déclarer alobi ete vie na yo, Jérusalem na yo ekokangama te, ekozala mesuré te, ekozala ouverte po ete yo o développé. Pambola nzambe na maloba na ye o asili kopesa yo na pokwa o na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus, merci l'homme de Galilée, merci le roi des rois, l'unique et le véritable Dieu. Yesu Nzambe, na benga yo na kombo nini Seigneur Jésus. Oya zozo a contrôle, ya bomo inabiso, oya zo protéger, bandaku na biso ba vie na biso, oya zan assurance ya vie na biso. Seigneur Jésus, sois béni, sois glorifié, sois exalté, le roi des rois, le tout-puissant, le Seigneur des seigneurs, na sanjolio, na pambolio, na kumisio, na bénir message oyo, pour être yo zamalam. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci l'homme de Galilée, merci le roi des rois. Bible le bien était, il envoya sa parole et la parole est guérie. Liloba oyo Seigneur, ekopé sa kimia, ekopé sa solution. Merci Seigneur Jésus, pour être aux Nzambe malam. Merci le roi des rois, merci le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, Jérusalem ezali ville ya Nzambe oyo esika ye moko Nzambe nde azozwa contrôle. Est-ce que bon moina yo eza Seigneur Jésus nde azozwa contrôle, nde azo diriger? Bible lobi na biso na livre ya Ésaïe chapitre 9 na verset 5. Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera admirable conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. Parole du Seigneur. Bien-aimé, banda ko recevoir Seigneur Jésus. Bible lobi, car un enfant nous est né, un fils nous est donné. Nzamba pesa biso Yesu, pour être tozala balongi. Nzamba pesa biso Yesu, pour être Jérusalem na biso, to vivre la gloire de Dieu. Bien-aimé, banda ko recevoir Seigneur Jésus. Banda ko inviter ye. Soki nano yamba ete benga ye, yebisa Yesu yaka na Jérusalem na ngai. Yaka ozala Nzambe na ngai. Yaka oya ko dominer, o régner na bomo inabiso. Bible lobi ete un fils nous est donné. Banda ko belela le fils de Dieu. Azala mokonzi pe mobikisi ya bomo inayo. To bondeli na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Éternel dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. La Bible déclare, car un enfant nous est né, un fils nous est donné. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Na zo bondela. Zambo ya kela likolo pena se. Oya tinda Seigneur Jésus. Aya pona ko bikisa, pona ko kangola, pona ko sauver. Jésus-Christ de Nazareth, le fils de Dieu vivant, naza ko invoquer kombo na yo.
azako invite yo nazo belela yo nasengi reine na yo nasengi domination na yo nasengi puissance autorité na yo kati na bomoi na ngai kati na motema na ngai au nom de Jésus-Christ de Nazareth nazako belela le fils de Dieu vivant Jésus-Christ est le prince de paix Jésus-Christ est le roi des rois Jésus-Christ est l'agneau de Dieu Jésus-Christ est le meilleur conseiller bien-aimé banda ko invoquer Yesu belela ye aya na Jérusalem na yo belela Yesu aya na motema na yo yebisa Seigneur Jésus yaka na bombo inangai yaka na ndaku na ngai Bible lobi ete domination ezako se reposer likolo na yo le roi des rois le tout puissant le Seigneur des seigneurs tozako invoquer Jésus-Christ de Nazareth aya na bombo inabiso azala mokonzi azala mobikisi na biso a régner a dominer au nom de Jésus-Christ de Nazareth nazako invoquer Nzambe na nguya nyonso Yesu mwana Nzambe na belelio kati na libota na ngai na belelio Seigneur Jésus kati na bomoi na biso na belelio Seigneur Jésus na vie ya bana na ngai na belelio Seigneur Jésus na vie ya mobali na ngai Bible lobi ete un fils nous est donné Yahweh yo botamaki Yesu yo yaki po ete biso toza bomoi yaka kati na bomoi na biso yaka o délivrer yaka o consoler yaka o conseiller yaka o orienter yaka o diriger yaka o zo contrôle bien-aimé bondela benga présence à Seigneur Jésus kati na bomoi na yo peut-être na famille na bino ezana oya zo mesurer ezana oya zo dominer ezana oya sa clôtura yo zo belela Jésus-Christ Bible lobi na biso ete Nzambe apesa biso son fils unique alobi ete sa la domination ezako se reposer likolo na ye belela oya leki ba dominateur ya mokili belela oya leki ba sorcier ya famille belela oya leki ba maître ya quartier belela oya leki Satan na puissance belela Jésus-Christ yebisa ye yaka na famille na ngai yaka na ndaku na ngai reni na yo ezala établi ozali le prince de paix ozali le roi des rois ozali père éternel Bible lobi domination ezali likolo na yo yaka o dominer likolo ya milimo nyonso oyo manipulaka vie na ngai yaka o dominer likolo ya situation nyonso ezo limiter bomoi na nga yaka o dominer bien-aimé invoquer Jésus belela ye aza Nzambe ayokaka ayanolaka alobi quiconque invoquera mon nom sera sauvé mutu nyonso akobelela ye akokangolama akobikisama bazolinga ba mesurer Nzambe azolakisa yo basi batelemi na ba ruban basi batelemi na ba cordon balingi ba mesurer ndaku na yo balingi ba mesurer vie na yo peut-être pe basi ba mesuraki peut-être basi ba clôturaki ministère na yo ba mesurer libala na yo ba mesurer mabota na yo belela Jésus-Christ de Nazareth la domination repose sur son épaule Yesu na nguya nazako belela yo nazo invite yo yaka Seigneur Jésus ozala Nzambe na biso yaka mon Dieu mon roi o dominer likolo ya nguya nyonso esprit ya contrôle esprit familier esprit territorial esprit satanique Yesu yako dominer tozo invoquer yo kati na ba santé na biso tozo invoquer yo kati na bana na biso au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Yesu akota likambo na yo, Yesu akota likambo a famille na bino, Yesu akota situation na yo, Yesu akota na problème na yo, azan Nzambe oya bongi na nkembo, Nzambe ya lola apesi mwana na ye, alobi ete na pesi bino mon fils, le fils vous est donné, apesi biso Yesu, Yesu azala kati na biso, azala motema na yo, azala na ndaku na yo, azala na kati ya famille na bino Yesu a placé trône na ye Yesu nda banda ko conduire Yesu nda za libanga na talo Yesu nda simba mariage na yo Yesu nda simba ministère na yo Yesu nda simba santé na yo Yesu nda simba fiançailles na yo Yesu nda contrôler yebisa ye Seigneur Jésus na tiki nyonso na contrôle na yo na tiki nyonso na maboko na yo
dominer likolo ya bomoi na ngai, dominer likolo ya ndaku na ngai, dominer likolo ya nguya nyonso oyo emeziraka, oyo ekontrolaka, oyo elimitaka. Seigneur Jésus, yaka o dominer, o régner au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, Bible lobi na biso, la domination repose sur son épaule. Domination, ils ont reposé likolo ya Seigneur Jésus. Autorité, pouvoir, puissance. Natangu yo yambi Yesu. Kati na yo, autorité wana peza kati na yo. Domination wana peza kati na yo. Pouvoir wana peza kati na yo. Ozana pouvoir maintenant ya kotelema o déclarer ete misala nyonso ya ténèbres ezala détruit au nom de Jésus. Ozana pouvoir na autorité ya ko arrêter oyo nyonso azolinga mesurer vi na yo, azolinga tia limite na bomoi na yo. Ozana domination, ozo déclarer maintenant au nom puissant de Jésus-Christ. Ba o nyonso ba ko dominer, bazala paralysé au nom de Jésus. Baba bana ko mesurer, bazala néanti au nom de Jésus. Et si kanyo so bana ko contrôler, ezala contrôler maintenant par l'esprit du Seigneur. Tozo bondela na kombo na Yesu Christ de Nazareth, éternel dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ngana ndimiyo comme mon Seigneur et mon Sauveur. Bible sili kolobalangai que la domination repose sur ton épaule. Yesu lokola yo zakati nangai na komi contrôler maintenant par ta puissance, par ton autorité. Nazo déclaré au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, aux domination nyonso oye bandaki ko dominer ndaku nangai ezala dominé par la puissance du nom de Jésus. Naza ko détruire force nyonso satanique, naza ko paralyser nguya nyonso ya ba méchant au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nyonso ya bandaki ko dominer au milieu de nous. Bien-aimé banda ko dominer, yondo zo dominer parce que Yesu azakati na yo. Bible lobi domine au milieu de tes ennemis. Nakati ya Jérusalem, yozo dominer au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nazo déclarer maintenant oyo nyonso ezalaki puissance satanique, magique et sorcellerie ezana sena makolo na biso au nom de Jésus. Nguya nyonso ya limitation, nguya nyonso ya blocage, nguya nyonso ya kufa oyo yaka ko mesurer, naza ko humilier yo au nom de Jésus. Nazo kitisa nguya na yo au nom de Jésus. Bazala na se ya autorité ya Yesu, ya makolo na Yesu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, Bible zotalisa biso alobi ete azali admirable et conseiller, Dieu puissant. Banda koyebisa Nzambe, yende azala conseiller na yo. Yesu nde a orienté vi na yo. Yesu nde atalisa yo nzela. Soki Yesu alakisi biso eloko te, toyebi pe eloko te. Banda koyebisa Seigneur Jésus. Bible lobi ozali admirable conseiller. Zala conseiller ya mobali na ngai. Zala conseiller ya bana na ngai. Zala conseiller ya mwasi na ngai. Seigneur Jésus, orienté vi na biso. Totambola na direction na yo. Opesa biso connaissance et sagesse na yo. Bien-aimé banda ko senga epai na Nzambe. Yende azali le Dieu puissant. Yende azali admirable conseiller. Yende azali Père éternel. Yebisa Seigneur Jésus a orienté vi na yo, a dirigé yo au nom de Jésus. Éternel dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. La Bible t'appelle admirable conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de paix, Seigneur Jésus, tika ete na bomo inangai, yondo dirigé, orienté vinangai, orienté musala opesanga, orienté ndaku nangai, pesa biso conseil, pesa biso ba directif, orienté banangai, na kombo na Yesu Christ Nazareth, nazo déclaré, bomo inangai, bomo yabandeko nangai, ezala orienté par Jésus Christ Nazareth, ezala dirigé contre
contrôlé par Jésus-Christ de Nazareth. Yonde les meilleurs conseillers. Yaka o conseiller. Yaka o lakisa. Et si kato yebite, Seigneur Jésus-Christ, Yaka o tambu saba vie na biso. Yaka o tambu saba ministère. Yaka o tambu saba compagnie. O tambu saba foyer. Jésus-Christ de Nazareth, les meilleurs conseillers. Ba conseiller à Mokili. Ba désorienter biso. Mais yoza Père éternel. Yoza tout puissant. Seigneur Jésus. Yaka orienté. Bomo inabiso. Orienté. Destiné à Vinangai. Orienté. Bomo yabana nangai. Orienté. Mabale bande konabiso. Parce que tu es le tout puissant. Tu es le Seigneur des Seigneurs. Tu es l'admirable conseiller. Sois autorité, Seigneur. Car tu n'as pas fini abisso. Tous à la diriger, contrôler par ta puissance, par ta grâce et par ton esprit au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, Bible est bengi Père éternel, Prince de paix. Banda ko déclarer la paix. Yebisa Seigneur Jésus, accorde-nous la paix. Bible lobi ozali le prince de paix, ozali le Père éternel. Yesu pesa biso kimia, pesa biso kimia. Esika otozala ki tourmenté. Seigneur Jésus a accordé yo la paix. Il est le prince de paix. Kimia na ye eleki nyoso. Senga yesu apesa yo kimia. Na conscience, na sagesse, na subconscience na yo. La paix de l'éternel. Le prince de paix a koti na ndaku na yo. Kimia ekota na domaine nyonso. Yabomo inabiso. Éternel dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na tango tozako senga. La paix du Seigneur. La paix de l'éternel. La paix de Jésus-Christ. Ozali le prince de paix. Pesa biso kimia. Kimia na mitema na biso. Ba santé na biso ezwa kimia. Misala na biso ezwa kimia. Avenir na biso ezwa kimia. Kimia ekota na mitema nyonso ezalaki troublé. Ezalaki tourmenté. Et comme qui kobanga. Kota la menace ya diable. Azo menacer de gauche à droite. Azo limiter ma vie. Yesu pesa kimia. Na kati ya Jérusalem elangai. Ton vivre en paix. Ton vivre dans la joie. Au nom de Jésus. Bien aimé. Senga kimia na nzambe. Le prince de paix. Ceux qui a koti na ville na yo. Ceux qui a koti na Jérusalem na yo. Ata Satan si a détruisaki. Asi a touchaki. Yesu ayaka kopesa kimia. Apesa la paix du Seigneur. La paix de l'éternel. Et kota. Katina bombo inabiso. Na corps na âme na esprit. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et kota. Katina mandaku na biso. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci l'homme de Galilée. Amen. Bien-aimé, tozongi na livre ya Zacharie chapitre 2, na verset 1er. Bible zoloba na biso, j'ai levé les yeux et j'ai regardé, et voici il y avait un homme tenant dans la main un cordon pour mesurer. Bien-aimé, ye amonaki, peut-être yo yebite, yo monate, bondela nzambe na lola. Oya kela likolo penase. Oya mona kamakambu nyonso. Yebisa Seigneur Jésus. Miso na ye efongwamaki. Moi aussi Seigneur. Ouvre-moi les yeux spirituels. Lobela ngai, révélez ngai Seigneur. Laki sambiso, zambe nanguya. Nani yango, oya simbi cordon. Nani yango, oya zo mesurer vina ngai. Nani yango, na domaine nini, basi ba mesurer. Esika nini, basi ba clôturer. Esika nini, nani wana kangaka famille mobimba. Nani wana mesura kabomo inayo. Nani wana limita kabanzela na yo. Banda kosenga nzambe par la puissance du Saint-Esprit. Miso molimo mo sante fongwam. E fongwam akati na yo. Zamba révélé yo. Alakisa yo. Nanyo azo clôturer. Nanyo azo limiter. Misala nabino. A venir à bana na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth au bon délit.
Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, la Bible déclare un peuple sans révélation est un peuple sans frein. Seigneur Jésus, yondo révéla qui Yahweh tika ete o révélé biso o talisa biso moko na moko Seigneur et sikaye asali le Dieu d'amour, le Dieu de paix, ouvre-nous les yeux spirituels tomona to sosola to eba mutunini wana oya telemi pona ko mesurer Jérusalem nangai oya telemi pona ko limiter pona ko clôturer pona ko kanga yango. Seigneur Jésus, révèle-moi ce qui est caché, ce qui est profond. Yesu na bondeli o la kisabiso o fongola biso intelligence et sagesse to sosola to mona au nom de Jésus. Nani azo limité santé ya bana na yo, nani azo limité ba demande ya musala mobali na yo, nani asi a clôturer mabota na yo, nani wana atie limite po ete yo mona te okene musika te, nani atela bino limite na famille bokoyi ko bima te, bokoyi ko bala te, bokoyi ko avancer te. Zambe na nguya oya révélaka les choses cachées oya monisaka nyonso esika nyonso bango batelemi na bariba na bango. Yesu lakisa biso oya simbi maître wana meziraka. Yesu révèle-nous ce qui est caché, révèle-nous ce qui est profond. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth tozo senga que le Dieu d'amour oya yebisa Jérémie invoque-moi, je te montrerai des grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Et ça n'a pas choses cachées. Oh yo yebite, oh zo monate, mais bon moina eza clôturé. Yebisa Seigneur Jésus, révèle-moi, ouvre-moi aussi les yeux. Ngai pena mona, nani wana azo parcourir na ba business na biso, nani wana azo limiter ba ministère na biso, nani wana azo clôturer butu na moi, azo mesurer ba vie ya bana na Nzambe, nani oyo azo telemela biso butu na moi. Seigneur Jésus, révèle-nous, révèle-nous la kisa biso tomona to sosola lobela biso Seigneur oza Nzambe eloko moko te etikalaka caché na présence na yo. Merci le roi des rois, merci le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, natango yo ozosenga intervention divine, ozosenga epai na Nzambe a secourir yo. Bondela Seigneur Jésus. Bible lobi na biso na verset 3. Toza toujours dans Zacharie chapitre 2 verset 3. Et voici l'ange qui me parlait s'avança et un autre ange vint à sa rencontre. Mususu pe aye, baye ko secourir, baye ko yebisaye, baye ko talisa nini akoye ko sala. Senga intervention divine ya Nzambe. Na makasi na biso tokokokate, na maye na biso tokokokate, yebisa Seigneur Jésus a intervenir. Pona vina yo, pona venir na yo, pona ndaku na yo, senga secours ya Nzambe. Saint-Esprit de Dieu a secourir biso. To bondeli au nom de Jésus-Christ. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, natango biso petozo senga lisungi epai na yo. Tu es le Dieu tout-puissant, tu es le Père éternel, tu es le roi des rois. Seigneur Jésus, domination nyonso eza likolo na yo. Tozo senga ete o secourir bomo ina biso, o secourir bandaku na biso, ba Jérusalem na biso, o intervenir Seigneur na kati ya situation oyo. To sengi intervention divine na kombo na Yesu Christ Nazareth. Seigneur olaka kibiso okokende okotika biso pambate okotinda les consolateurs, les révélateurs, les Saint-Esprit de Dieu oya koyakati na biso ako remplir biso na autorité na puissance. Bien-aimé banda ko senga intervention à molimo mo centre, senga puissance ya Saint-Esprit a remplir yo na autorité na puissance ya ko arrêter oyo wana zo limité vina yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, tozo senga intervention divine, tozo senga Saint-Esprit de Dieu, agis au nom de Jésus, agis au nom de Jésus,
esprit supérieur tobeleli yo kati na bomoi na biso tobeleli yo na bavi na biso tobeleli yo na bandaku na biso Yesu tindela biso nguya ya molimo mosantu olakaki biso olobi ete la puissance d'en haut le Saint-Esprit ekoya bokozala batémoin na ngai na Jérusalem tinda molimo santu na yo afin que to témoigner na kati ya ba Jérusalem na biso bien-aimé senga puissance ya Saint-Esprit azala kati na yo azala kati ya bana azala kati ya ndaku l'esprit supérieur oya dominaka milimo nyonso oya azana nguya koleka milimo nyonso ya Satan au nom de Jésus toza ko inviter présence ya molimo mosantu kati na bomoi na biso intervention ya et salama maintenant par la puissance du Saint-Esprit, l'Esprit supérieur, yaka glorifier le nom de Jésus-Christ, na vie abana nangai, yaka glorifier le nom de Jésus-Christ, na misala na biso, yaka glorifier le nom de Jésus-Christ, na bandaku na biso, Saint-Esprit de Dieu, na banzoto na biso, tobeleli yo, tobeleli molimo santu, tosengi autorité, tosengi puissance, tosengi faveur, il y a Saint-Esprit de Dieu, bien-aimé, continuez, béni la Saint-Esprit de Dieu, Akita, Saint-Esprit de Dieu, Akita, Akota likambuna yo, Abundela yo, Bible lobi Saint-Esprit de Dieu, Akoya, Katina biso, Yende ami fidèle, Yende le révélateur, Yende le consolateur, béni la molimo mosantu, l'esprit de feu, l'esprit de puissance, l'esprit d'autorité, katina vina yo, katina ndaku na yo, Saint-Esprit de Dieu, yaka, katina bomo inangai, yaka, na nouvelle Jérusalem nangai, yaka l'Esprit de l'Éternel, na katia famille na biso, yaka, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci, Saint-Esprit de Dieu, pour la puissance na yo, pour la présence na yo, pour la autorité na yo. Merci, Saint-Esprit de Dieu, pour être dans le moment oyo, yonde, okobundela biso, car la Bible déclare: vous recevez une puissance et le Saint-Esprit surviendra sur vous et vous serez mes témoins à Jérusalem. Bien-aimés, okozala témoin na kati ya Jérusalem, dans la Samarie, bisika nyonso yo kokende par la puissance du Saint-Esprit de Dieu. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, na tango oyo ozobondela, ozotelemela, oyo nyonso azoya koempêcher, oyo nyonso azoya komesurer, Bible elobi na biso, et il lui dit, cours, parle à ce jeune homme, et dit, Jérusalem sera une ville ouverte à cause de la multitude d'hommes et de bêtes qui seront au milieu d'elle. Yo moko ozo déclarer pour na vie na yo, ozo déclarer pour na bana na yo, ozo déclarer pour na venir na yo, ozo déclarer pour na santé na yo, Saint-Esprit azakati na yo, banda ko déclarer, banda ko loba, balobi kimambangu déclarer, loba, ke bomo ina yo, ekokangama te, bomo ina yo ekozala ouverte, bomo ina yo ekozala jamais limité, bomo ina yo ekozala jamais mesuré, Jérusalem na yo ekozala ville ouverte au nom de Jésus. Banda ko témoigner, banda ko loba, banda ko déclarer, Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, moi aussi je parle, moi aussi je déclare pour na Jérusalem nangai, yanda kunangai, ya famille nangai, Jérusalem ekozala une ville ouverte au nom de Jésus. Bon moina biso ekozala ouverte au nom de Jésus. Mutu mokote azana nguya yakoya ko mesurer avenir abana nangai yakoya ko limiter. Bon moina biso nazo déclarer ndaku nangai ba projet na biso ekozala ouverte eko s'étendre de gauche à droite, de nord au sud au nom de Jésus.
Jésus, tozo déclaré, bien-aimé déclaré, basi batia qui limite, basi ba clôtura qui, yozo déclaré, et fongwama, au nom de Jésus, car c'est la parole de Dieu, bon moina yo, et kozala ya kokangamate, au nom de Jésus, nazo déclaré, Jérusalem nangai, et fongwama, au nom de Jésus, et kotika la polele, mutu mokote, azana nguya, yakoya ko tracer ma limite, yakoya ko bloquer, yakoya ko tia ma barrage, au nom de Jésus, car l'Éternel a déclaré, Jérusalem sera une ville ouverte, au nom de Jésus, nazako longola, ba barrage nyonso, ba limite nyonso, ba blocage nyonso, dans le nom de Jésus, car ma vie ne sera pas limitée, ne sera pas mesurée, au nom de Jésus, nazo longola yango, na vie ya mobali na ngai, nazo longola yango, na vie ya bana na ngai, au nom de Jésus, boko limité bisote, boko bloqué bisote, boko mesuré bisote, na kombo na Yesu Christ Nazareth, oya bloka ki na longueur, oya bloka ki na largeur, nazo longola ba limite wana, au nom de Jésus, mama bondela, ba limite mobali na yo, akoyi ko matagradi te, akoyi ko sala business amunene te, akoyi ko kende musika te, longola ba limite wana, Bible sili ko talisa yo lelo, ete Jérusalem, ezali ville ouverte, ozo déclarer, bon moina yo, bon moina bino, famille na yo, ezala ouverte, au nom de Jésus, etika la polele, na kombo na Yesu, mutu mokote, esprit mokote, ayana moi, ayana butu, yakotia ba limite, na bon moina biso, na kombo na Yesu, nazo longola yango, au nom de Jésus, nazako annulé, ba trace nyonso, ya limitation, au nom de Jésus, nazako effacé, ba limite nyonso, oyo ba déclara, oyo ba signa, oyo ba loba, au nom de Jésus, bien aimé longola, peut-être ba prononcer parole, ba lobi yoko balate, yoko kendete, yoko avancete, oko tika na niveau oyo, longola limite wana, au nom de Jésus, par le sang de Jésus, nazako annulé, ba limite wana, na kombo na Yesu, nazo longola yango, na vie ya bana na ngai, nazo longola yango, na vie ya bandeko na ngai, nazo longola yango, na ndaku na ngai, au nom de Jésus, na misala na biso, na ba business na biso, tozo longola, ba mesure wana, oyo ba clôtura bomo na biso, oyo ba kanga yango, ainsi dit l'Éternel, Jérusalem sera une ville ouverte, au nom de Jésus, tika ete bomo na biso, e bandako fongwama, au nom de Jésus, bomo na biso, e bandako fongwama, ba santé na biso, e bandako fongwama, banzela na biso, e bandako fongwama, na kombo na Yesu Christ Nazareth, bandako déclaré, bandako fongola, nyonso e bakangaki, na bomo na yo, na ndaku na yo, ozo déclaré yango, ezala ouverte, au nom de Jésus, ezala ouverte, au nom de Jésus, ba bloqué ma kamunine, yo déclaré, et si nyonso bakangaki, ezala polele maintenant, na kombo na Yesu, parce que l'Éternel a déclaré, et Jérusalem nangai, et kozala polele, parce que na kati Jérusalem, toko bazala multiplier, na kombo na Yesu, na kozala multiplier, yo ozo botate, ozo déclaré, nzamba lobi na kati Jérusalem, batu bakozala ebele, fongola matrice, fongola libumu, fongola ba trompe, au nom de Jésus, et si kaba blokaki, et si kaba limitaki, tozo fongola, au nom de Jésus, oyo ba limite yo, ozo kaba fiancé, libale koma kate, banda kolongola ba limite wana, au nom de Jésus, Bible sili koloba, Jérusalem, et kozala polele, pour ete batu bazala multiplier, na kombo na Yesu, ya bisope, ezala multiplier, to s'étendre, to développer, to prospérer, to kende musika, au nom de Jésus-Christ, na katia ministère, banda kolongola, ba limite nyonso, oyo ba trasa, au nom de Jésus, ezala ba collègue, ezala ba camarade, ezala ba ndimi, ezala ba tua quartier, ba eko limite ministère, longola ba kaluana, longola ba limite wana, effacer yango, banda ko déclarer, ministère na yope, et s'étendre, au nom de
de Jésus, ezali Jérusalem. Au nom de Jésus, ebandako fongwama. Na kombo na Yesu, batie bakali na santé. Balingi obela, ozala limité, ozala cloué na mbete hôpital, ozala ya kolela, ozo déclarer, nyonso batiela kingai, na bomoi na ngai, po ete na développer te, batie maladi na nzota mwana. Na kombo na Yesu, ozo longola balimiti wana. Au nom de Jésus, ozo longola balimiti wana. Au nom de Jésus, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, elongwa, tozala libre, ya ko avancer, tozala libre, ya ko développer, tozala libre, ya ko dominer, au nom de Jésus-Christ Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimé, Bible le binabiso na verset 5. Je serai le feu tout autour et je serai sa gloire au milieu d'elle. Ozo bonde la maloba na Nzambe. Alobi ete akozala moto tout autour. Akozala gloire na kati na yo. Banda ko bonde la tout autour ya vi na yo. Esika bango batiaki ba singa, esika bango batiaki ba chaîne, esika bango batiaki ba ruban, esika bango ba limitaki na ba ligne invisible. Biso tozobela le feu dévorant. Alobi akozala tout autour, le feu, moto ekita, moto epela, mirai ya moto, ebanda ko consumer. O nyonso ezali tout autour ya Jérusalem. Nyonso batiela yo, nyonso ekangaka, nyonso ezoya kokota na kombo na Yesu, tia mirai ya moto au nom de Jésus. Na tour ya na vie ya bana na yo, na ndaku na yo, na misala na yo, na kombo na Yesu. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, la Bible déclare: l'Éternel sera une muraille de feu tout autour ya Jérusalem. Ngai pe nazo déclarer na moment oyo miraille de feu est s'allumer, miraille de feu et banda ko apparaître, miraille de feu et banda ko mata. Au nom de Jésus-Christ na déclaré, car la Bible déclare: l'Éternel a kozala miraille de feu tout autour, l'Éternel des armées, le feu dévorant, ozala miraille de feu n'entourage na ngai, ya bana na ngai, ya famille na ngai, na kombo na Yesu. O nyonso ezalaka tout autour na biso, ezala consumé par le feu au nom de Jésus. O nyonso esirkilaka na ba famille na biso, ezala consumé par le feu au nom de Jésus. Bien-aimé, belela miraille de feu, miraille ya moto epela, ba lion o bayaka korode tout autour ya vina yo, bakutana na miraille de feu wana au nom de Jésus. Baba yaka koloka na butu, bakuta na miraille de feu au nom de Jésus. Baba yaka kobundisa yo, bakuta na miraille de feu au nom de Jésus. Nazo placer miraille de feu tout autour ya biloko na biso au nom de Jésus. Nazo placer miraille de feu tout autour ya ba famille na biso au nom de Jésus. Bien aimé, tia yango eza na ba compte ya banque yo zo clôturer nyonso na miraille de feu, eza na ba projet na yo, ba business na yo, moto na Nzambe nde sécurisé na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Toza ko invoquer le feu dévorant, le feu de l'Éternel. Yango nde eza la miraille na biso, eza la miraille o diable akoyi ko affranchir te, o ba démon bakoyi ko kota te, o ba méchant bakoyi ko ya te, na kombo na Yesu Christ de Nazareth. O nyonso ezalaki miraille avant na bomoi na biso, ezala consumé par le feu au nom de Jésus, ezala consumé par le feu au nom de Jésus. O nyonso ezalaki barrage na vie na yo, ezala consumé par le feu au nom de Jésus. O elimitaka makambu na yo, ezala consumé par le feu au nom de Jésus. Singawana bakanga famille mobimba yangone kangaka elimitaka, ezala consumé par le feu au nom de Jésus.
chaîne wana oye kanga batuloko na prison ezala consumé par le feu au nom de Jésus. Miraille ya moto ezotelema tout autour de nous au nom de Jésus Christ de Nazareth. Tango za kolala miraille de feu, tango zo ke na musala miraille de feu, bana na ona nzela ya classe miraille de feu, okende na ba rendez-vous miraille de feu, okende na hôpital miraille de feu. Esika nyonso yo kozala moto na Nzambe est entouré bomo inabiso au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, Bible elobi na biso, et je serai sa gloire au milieu d'elle. Banda koyebisa Seigneur Jésus maloba na ye. Alobi je serai sa gloire. Yesu ye moko azala gloire kati na vie na yo. Yesu ye moko ase glorifié kati na ndaku na yo. Yesu ye moko ase glorifié kati na nzoto na yo, na bafer na yo, na business na yo, na makambu na yo. Gloire ya Nzambe se manifeste na kati ya Jérusalem et na bino, na kombo na Yesu Christ à Nazareth. Éternel, le Dieu tout-puissant, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, la Bible déclare, et je serai sa gloire au milieu d'elle. Au nom de Jésus-Christ, nous avons déclaré que la gloire de l'Éternel, que la gloire de Jésus-Christ est apparaître. Kati na bomo inangai, na famille nangai, au nom de Jésus, na sengi gloire ya Nzambe. Parce que Yesu promettre biso olobi ete okoza la gloire au milieu de nous. Gloire na yo Seigneur et se manifester au milieu de nous au nom de Jésus. Ton monde en kembo na yo, ton vivre gloire na yo, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, na domaine nyonso ya vie, que la gloire de l'Éternel est apparaître au nom de Jésus. Même ici ba mesiraki, même ici ba blokaki, ba kangaki, mais lokola Yesu aza kati na biso, gloire na ye et se manifester na domaine nyonso ya vie, na kombo na Yesu. Bien aimé, bon de la maintenant, selon problème na yo, ozo ebisa Nzambe na kati ya vie na ngai, ba limitaki nga na musala, tika ete yo se glorifier, ba limitaki nga na balate, o se glorifier, ba limitaki nga na botate, na avancer te. Seigneur Jésus, manifeste ta puissance, ta gloire au nom de Jésus. Olobi okoza la gloire au milieu de nous. Yesu gloire na yo na betide bana na ngai, gloire na yo na ba projet mobali na ngai, gloire na yo na kati ya ndaku na ngai, gloire na yo na planète Ibere, gloire na yo na ndaku ya bana na nyonso au nom de Jésus. Gloire na yo na bandeko na ngai, na beli gloire ya Nzambe. Alobi akoza la gloire au milieu de nous. Esika nyonso yo ozali bandako déclarer gloire ya Nzambe et se manifester na bomoi na yo, et se manifester na betide ya bana na yo, et se manifester na santé ya mobali na yo, et se manifester na venir ya bandeko na yo ata babalaka te. Mais Bible elobi na biso Yesu akoza la gloire kati na biso, que la gloire de l'Éternel et bandako apparaître au nom de Jésus. Et si kaba mona kayote bakomona yo à cause de la gloire de l'Éternel, dossier wana ezalaka rejeté, gloire ya Nzambe ezokota au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et si ka maladie ekotaki, passe ekotaki, que la gloire de l'Éternel ekota au nom de Jésus. Alobi akoza la gloire au milieu de nous, na kati na yo, na libanda teme na kati na yo, gloire ya Nzambe se manifester. Quelle que soit malédiction ya famille, lokola Yesu oyo aza kati na biso, la domination repose sur son épaule, que sa gloire se manifeste na domaine nyonso ya bomoi na biso. Esika nyonso tokozala to vivre gloire ya Nzambe au nom de Jésus-Christ de Nazareth, to vivre gloire ya Nzambe au nom de Jésus. Oyo ezalaki impossible
impossible et comme possible. O ezala ki difficile et comme facile. To vivre gloire ya Nzambe na makasi na bisote, na mayele na bisote, mais ya asili ko déclarer alobi je serai sa gloire au milieu d'elle. Akozala gloire na yo, akopambola, akofongola, akosala nyonso o ezali ya malamu. Il est le Dieu de gloire. Alata nkembo lokola elamba nyonso ezali kolona ye. Tangu ya zakati na yo, oya yo pe nyonso ezala na gloire ya Nzambe. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, yo moko ozo déclarer yango na vie ya bana na yo. Lokolo yambi Jésus comme Seigneur et Sauveur. Bible lobi la domination eza ko se reposer likolo na Yesu. Yesu azakati na motema na ngai. Yesu azakati ya ndaku na ngai. Yesu azakati ya famille na ngai. Yesu asimbi dossier. Yesu asimbi santé. Gloire na Yesu est manifestée parce qu'il a déclaré alobi je serai sa gloire au milieu d'elle. Au nom de Jésus-Christ, même ici ténèbres et kanga kibo moina yo, même ici batu ba limita kiyo, mais aujourd'hui l'Éternel a déclaré je serai sa gloire au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Katina ba famille na biso to vivre gloire ya Nzambe. Merci Seigneur, merci les rois des rois. Merci l'homme de Galilée, merci les tout-puissants. Amen. Bien-aimé, tozo bondela. Si j'aime au sous Bible lobi na biso na livre ya 2 Thessaloniciens chapitre 3, na verset 1er. La Bible déclare: au reste, frères, priez pour nous, afin que la parole du Seigneur se répande et soit glorifiée comme elle est chez vous. Bien-aimé, yo aussi liko déclaré gloire ya Nzambe ezala kati na yo na ndaku na yo. Awa Yesu azoloba na yo bonde la paix po ete sango malamu ya Yesu et se répandre partout. Po ete gloire ya Nzambe et se manifester pe bisika mususu. Banda ko interceder pona bandeko mususu. Banda ko bondela ba oyo nanu ba yoki sango malamu ya Nzambe te. Ba oyo nanu bandimeli Seigneur Jésus te. Bisusu ba yoka me baza na distraction, baza musika, baza empêché, baza la bakisi, baza la makambo mabe. Bible lobi bondela afin que sango wana gloire ya Nzambe pe se manifester na vie na bango. Banda ko interceder pour na bato nyonso o ba yebi nanu Yesu te. Yesu a touché pe ba vie na bango, ba Jérusalem na bango, bango pe ba vivre le salut, la gloire de l'Éternel. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, na tango nazako kene ko prier. Bisika nyonso Seigneur, parole na yo e ko koma e kene ko toucher ba âme au nom de Jésus-Christ. Tozako bondela pona ba membre ya famille na biso, pona ba camarade entourage na biso. Esika nyonso Seigneur, maloba na yo ekota au nom de Jésus. Tu es le Dieu des miracles, tu es le Dieu tout puissant. Ba oyo biso to ko prêcher te, yo za capable Seigneur, ya ko envoyer même tes serviteurs. Bible sili ko loba na biso et to bondela afin que parole na yo et se répandre partout. Au nom de Jésus, tozo déclarer que la bonne nouvelle de l'Éternel, de Jésus-Christ de Nazareth, et bandako se répandre dans kombo na Yesu, et kota na bandako nyos, et toucher ban, et toucher ma famille, au nom de Jésus, afin que bangope, ba vivre gloire ya Nzambe. Bien aimé, ceux qui osent ndeko na yo, asambe la kate, aizwa na nungolu na Nzambe te, bondela, tanga kombo na ye, yebisa Nzambe, parole wana, et koma esika ye azali, et kene ko toucher ye, a se repentir, à vivre gloire ya Nzambe, na kombo na Yesu Christ Nazareth, tozo senga, et Nzambe na miracle, Nzambe na nguya nyoso, a se a fongola, esika nyoso, oyo moyen nyoso ko sala, parole na ye ekota, au nom de Jésus, mitema ezala saisi, au nom de Jésus, bazala répandu, ba bongo la mitema, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Merci Seigneur Jésus, tika ete maloba na yo, e panza na bisika nyoso, gloire na yo, et se manifester na vie abanda na yo, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci les rois des rois. Amen. Bien aimé, la verset 2, la Bible déclare:
2 Thessaloniciens chapitre 3 verset 2. Afin que nous soyons délivrés des hommes méchants et des pervers, car tous n'ont pas la foi. Bondela, afin que bandeko bazala délivré des hommes méchants. Nabatu mabe, bandako bondela. Peut-être ba serviteur de Dieu, peut-être mwana na yo, peut-être ndeko na yo. Bondela que bana na biso bazala délivré na ba homme méchant. Bandeko na biso bazala délivré na ba esprit méchant. Bandako bondela yango au nom de Jésus. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, natango tozo senga délivrance Seigneur. Ya bana na biso, ya bandeko na biso, ya baninga na biso, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, ya ba serviteur na yo, bazala délivré des hommes méchants au nom de Jésus-Christ. Et si kabala ba kendaka, na ba classe, na ba parc, na ba camarade, Seigneur Jésus, et si kanyoso ba homme méchant, ba telemi, ba zoya, pour la ko détruire, pour la ko initier, na magie, na sorcellerie, Yesu nzambe na nguya, tika ete o délivré ba o yabiso, au nom de Jésus, ba kweya na piège ya ba méchanté, na kombo na Yesu, ba kangamaki, bazala délivré, accord na âme na esprit, au nom de Jésus, délivré Seigneur, bombo ya bandeko na biso, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, tozo senga, loboko na nzambe na nguya, oye kota kabisika nyoso, ekene ko délivrer bango, na maboko ya ba méchant, na maboko ya batu babe, na maboko ya ba esprit impur, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci l'homme de Galilée, merci le Tout-Puissant. Merci le Seigneur des Seigneurs. Yesu Nzambe malam. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé Ozo Bondela. Bible lobby, le Seigneur est fidèle. Il vous affermira et vous préservera du malheur. Yebisa Seigneur Jésus a préservé ma vie na biso. Abatela yo, abatela libota na yo. Yesu aza fidèle. Oya batelaka, ako affermir yo, ako pesa yo makasi, ako protéger yo contre le malin, le diable, Satan, Lucifer. Yesu a protégé biso, a préservé ndaku na yo, bandeko na yo, to kweya te na libulu ya Satan. Bondela, Nzambe a préservé biso, na moi na butu, devant le malin. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, na tango toye pai na yo, Seigneur Jésus, kosenga grâce et paix faveur na yo. Yo zali le Dieu fidèle, yo zali le Dieu juste. Zambe na nguya nyos, tika ete oyeba na ko affermir, kondima na biso, opesa biso makasi, Seigneur, détermination, ya kotikala na présence na yo, o fortifier, o protéger, o préserver bon mo inabiso devant le malin, Satan, Lucifer, Zambe la nguya pe na bikam, to kweya na piège na yete, au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé bondela, le diable aza malin, yangwana tozo senga, ete Yesu a préservé biso na ba piège na ye, na tentation na ye, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Yesu a épargné yo na batake nyonso ya monguna oyo malin akoyeko bongisa. Seigneur Jésus a préservé biso. Seigneur Jésus a protégé bana na biso, a protégé bandeko, a protégé bomo ya mibali na biso na kombo na Yesu Christ Nazareth. Oya simba likolo pe na se. Yesu a épargné biso na danger, na tentation nyonso le malin akoyeko sala. Tous à la préserver, tous à la sécuriser, tous à la fortifier. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci l'homme de Galilée. Merci le Tout-Puissant. Le Seigneur des Seigneurs. Yesu Nzambe. To pambolio, peto sanjolio. Na nyoso, oyo bongisi. Kati na bomo inabiso. Merci le Tout-Puissant. Merci le Seigneur des Seigneurs. Amen. Bien-aimé, banda kosenga grâce et paix faveur ya Nzambe. Yesu a dirigé, azwa contrôle, libela na libela, kati na ndaku na yo, kati na bomoi na yo. La Bible déclare que le Seigneur dirige vos cœurs vers l'amour de Dieu et vers la patience de Christ. Nzambe a dirigé motema na yo,
nzoto na yo makanisi na yo ezala tourner vers l'amour de Dieu. O kangama na nzambe wana eya na moi eya na butu me motema na yo ya bana na yo ezala tourner vers l'Éternel. Bondela tika nyonso na maboko ya nzambe na bomoi. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, na tango tozo senga grâce et faveur na yo Yesu na nguya na yo na grâce et na faveur na yo. La Bible déclare que le Seigneur dirige vos cœurs. Yesu dirige mitema na biso, dirige makanisi ba pensée bomoi na biso, dirige Seigneur nyonso o ezali ya biso ezala tourner vers ton amour, vers le Père éternel. Toto samibeko na yo, totambola kati na crainte na yo, parce que tu es le Dieu tout-puissant. Tu es le Seigneur des Seigneurs. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci le Roi des Rois. Amen. Bien-aimé, banda ko remercier l'Éternel. Na nyoso ya asali kati na vie na yo, na ndaku na yo, na santé, azanzambe, oya lobi ete gloire na ye, et kozala kati na yo. Banda ko remercier, c'est les prières na yo, na makila na Yesu. Merci Seigneur Jésus et merci l'homme de Galilée, le roi des rois, le tout-puissant, to kumisio pe to pambolio, na nyoso oyo sali, pe ozo bongisa pona tina na biso. Merci Seigneur Jésus-Christ, to scellé prière oyo par ton sang précieux, to déclarer victoire par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Makila la yo et filika, ba corps, âme, esprit na biso, na kombo na Yesu. Olobi ete okozala miraille de feu tout autour de nous et ta gloire au milieu de nous. Tika maloba na yo ezala oui et amen au nom de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimés, nzambe apambola yo, apambola libota na yo, apambola ndaku na yo, esika nyonso oyo zwami na kombo na Yesu. Wana tokutani lobi na 6 h du matin heure ya Londres, 7 h heure ya Paris Bruxelles. Nzambe apambola bino. C'était Maman Grâce Ngambu à partir à Londres na kombo na Yesu. Bye bye. ya motema nanga Nzambe na yo Nzambe na yo eza na makoki ya kobondi sa mitema oyo ezoka loboko na yo eza na makoki ya kopesa piano na mitunananga Nzambe na yo eza na makoki ya kosekwisa elikya oyo esibakunda loboko na yo
yo na polele kolo na ngai bana basanga baboti bakimate tene komi na suka kauki lokola lititi tene komi na suka kauki lokola lititi wapi yo monisa loboko na yo na polele